Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Toyokani. Eh, gesho de pardon, alingaka mabe. Oyo nde olango ta bondumba tele mwana opite nzambe yo pite ezopela yo boye esi olula ye kala. Biso mombala na bolingo. Eh, processus aza ozondi bongo. Eh, aza bolingo. Otangela nga bakombo wana. Mama oyebi ke na regretter, mais chance ka mpona récupérer. Amonanaka mwa mbala namonanaka yebi bolingo. So nazangi na kokufa ti. E mombala na tendresse moko baa na botama. Eh, mibali bakeseni. Mibali kishasa baza kodistraire nga, pardon mama. Mombala wana surtout so akosi na français. Zombe mama deya balobi baproverbe bolingo na français. Champagne, je t'aime, tu es l'amour de ma vie, je veux te marier, je veux t'épouser. Zombe, nakoka. Wana okuna omitandi omibwaki. Nakomi kaka naomikangakanga kaka kesho momba yango ta bolingo pardon. Te menga asepeli. Nga te. Nazwi bokilo malonga bakata alingaka dondwa. Acomprendre kasi nango mambo eyaka omoi na vie, moto ayebanaka na nsima moto, peut-être nzambe kaka nde moto alobaki bayebana na princesse po princesse aye na Kinshasa bana nde na ngai. Yango na gauche te, tukende yango mpe na droite te. Napengisa mama oyo abuti yo, yo milatre, mama oyo abuti yo tufanda ngai mpe na mwasi na ngai azali wana na camarade ya ye mowei. Milatre, zala na motema ya koluba ya verité, rien que la vérité. Biloko oyo Dacosta atiki oyo oyebi ya secret obomba bino mibale po afami biso toyebi na biso. Omoni nga nazali awa, nayebi na nga me nasali nini? Nabeti yango endifi, nabeti yango endifi mpo nayoka liboso yo. Me loba verité mpo nga nayebi makambo nyonso oyo na biloko oyo Dacosta atiki. Lobela nga verité, ozali wana oyebi nyonso. Toyebi aza na bamapango, toyebi ayaki na nani, bato eyaki na bituka na biloko ebele na boma kuna. Wana toyebi yango. Awa mpe lisusu aza na motuka aza kotambola nango. Abimisa biso babuku ya lopango, alakisa biso banani oyo eza na kati ya nani ya boma kuna, na bato eza combien de mituka, abomba eloko te mpo eloko azobosana biso toza bakongo. Aloba vérité. Merci, merci tata mama. Oyo moto ovandaka na ye te, te, mama. ngai na te, ngai naza, tata na ngai nayebi te na ndenge ya mabe te, ye moko mokumba na ye akoloba. Kasi na joli mbolo bemo, ke mpo naza mama, ngai mpe naza mokolo. Eza nini? Ngai naza mongala, kasi navanda na bakongo, kwa ba prince Ngerezo, le suprême béton. Navanda na bato babeda efumu. Kobala egeti zilo. Soko likambo eza boye, oyo akufi aza moto moke te. Aza responsable. Oyo abalaki, abota aza nilongo na libota na ye. Mpe ntango moto akei boye aza pumbulu te. Tokodila nanu bati moto na lilita. Bongo te tata na ngai nayebi te soko nazolobaka mabe. Bati moto nanu na lilita. Sika wana ntango bati moto na lilita tovandi elongo na bino eyei na ya biso. Toti réunion te biloko nini ezali kasi oyo aboye te moto nzoto eza nanu awa na cinquantenaire mpe moto ya moto koloba makambo mama na ngai oza mosi. Obombaki yango bien te. Oza mosi. Te namoni obombaki yango malamu te. Olingi bakunda na ebembe po eza ya bino. Pete akosa mwana, azali moto monene na poto. Nkanda ya nini? Mondoke bangala, laka bino na nzoto boye. Papa. Ibutu yoka mwana Papa, zolo. eza problème moko ya koswana te. Parce que oyo aza mwasi ya mwana na bino, malgré que tozangi ye lelo. Nakobenga no na matango mama, oyebi te kanda naza nango, eh. Mama na ngai, Na na ngai kanda na yo makasi, tokowela pasi naza nango na mwana. Yo oza nango te. Mama makambo. Ngai naza na pasi te mama. Likambo te. Oni kimia eleki Ntango nyonso bayebaka bino moko motema. mikolo boteyaka biso. Nga na osenga tomeka kolandela yango na kimia. Na oyo nga nayebi, premièrement, il faut bozala na souci ya mwana na bino oyo ndami nanu te. Yango, yango. Aza nanu na morgue. Wana. Makambo oyo bozosenga mamisa asala, fallait bozela soki ba enterré Dacosta nde après bolandeli yango. Mais lokola pe bolobi yango, Losako, nayebaki te. à ce que moi je sache, ndenge naloba boye, papa, ndenge toza awa, matanga oyo tozosala na Kin awa, na Belgique kuna na café Onassis de Liège coin ti coin, tongosala. Bazosala pe matanga. Ba mami Kardashian Massa basangani wana nyonso, ba patron Adolphe Kitoko, patron ya café Onassis, basangani wana donc boss Adolphe Kitoko atie matanga kuna po Dacosta aza mutu ya bato. Bato nzoto mike bokono te o. Belgique eza ya Dacosta. Belgique, Papa, Belgique tombe. ekozala soni Ouh, ndenge ça va, bavandi ouais. kuna bayoka ke nanu bakundi Dacosta te, bino bozo déclarer biloko ya Dacosta. D'accord. Nasisi nanu te papa, nalingi na éclaircir par rapport à boye. C'est pas que nazwi maloba liboso ya mwasi ya mowei. Etant que son ami, ndenge naloba boye. Oh. Biloko nyonso bozoloba neti mituka oyo bolobi ezalaki oya na nzela mai na conteneur. Biloko wana nyonso ezindaki na mai. Na mai? Oui, ezinda. Bopesa na yebi yango te bwani. Yo kenda poto. Mais papa, Zela, vana ni. Je suis résidé où? Vana nano ni. Nafandaka na Nafandaka na Ya mona yango suspect entre yo ye Miladi. Ondire yo na Miladi, ozali na complice moko boye. Ya se, ya se, ya se, ya se. Nalingi yo kanisi mwasi oyo Dacosta atiki yo okamata ye. Nga akosaba jeu wana te. Alors, respectez les biens d'autrui. Nakosaba jeu wana te. Respectez les biens. Et je connais bien la loi. Moi, je reste en Europe, je connais bien la loi. Soki bino awa na Afrique bo néglige yango, pas chez nous. Comprenez bien la loi. Bongo siko biloko mwana biso atiki ezo. Mais ezali wapi? Loi, loi ngo Papa, oyo, ba accusation ngo ke nango ekomo koma menace. Menace ya nini? Eza menace te, tozoloba Biloko nini oza nango? Menace yo. Moi, je fais que avouer oyo nga Oyebi ke nayeba. mama atanga na Koweït. Tout le bien de trouver Koweït, Koweït. Akoteka mwana Koweït ozomona. Moyibi oyo omoni. Mongala mabongo miyibi na Ngai Koweït. moyibi. Oui, ateka na Papa, Koweït. Dacosta akufi na. Yo otali likolo te, otali nzambe te. Dacosta Ngai moyibi. azalaka te. Moyebi ko. Kote oyo ngai natekaka ngai naza moto akoyebi te. Dacosta akufi na eloko te ya eloko Dacosta atikalaki nango comme richesse oyo ye atiaki mpenza fond na ye en jeu ezalaki ndako oyo euti okweya immeuble oyo azalaki kotonga ekweyaki oyo ebomaki te kozwa mabe mabe na biso yango kozwa yango nabomi boni boye kosakanaka boye biloko nini atikali opisa bango ngai nalingaka kaukao te biso na poto nde toza boye mais boza potopoto tosangisaka parceke ngai nalukaka nasalaka dakosta asalaka epuis bambongo mosuku dakosta atongeli baimmeuble na akotaki niongo na banke yoka politique je te dis vrai maman tala nalobi lobilanga verité biloko ya dakosta atiki milatre ezali tata na ngai nazoloba likambo wana tika benga ye yo okina poto te tika nano yo okina poto te mari mboyo aza mpembe mpo libota na ngai eza mpembe félicien yoko aza mpembe nalingi likambo ya milade te obengaka ye milade yo okina poto yo okina poto yo yo okina poto biloko wana omata okita kobima boni boyiko atiki mbongo te atiki eloko te oh milatre mama Mamisa, il fallait oyebisa papa bien ke na place bango baluka kozwa biloko dacosta atikaki plutôt il faut bose préparer nde ya kofuta baniongo oyo dacosta atiki. Hmm? Simba. Wa nzonzi komana mamba mani muna mukwena mamba imwako kwelandanga nzonzi muti sadikoikisala imwaka dilanga mama mobali wana azokoma ya yo toyokani ondimi ok lata bilamba kende. Ah, nzambe na nga moto ya bato ayaki bien ata problème ezalaki eloko nini na famille bavandaka babongisaka te dacosta aye akufi abeli te liboso ezalaki états-unis azotonga de niveau ekwei bato bakufi na kati asilisi na kofuta baniongo ya bafamille wana ata kunda babibembe ye moko mokolo eloko na ye asali nini alali mpenza histoire ya dacosta esili papa ata oza na kanda ya dacosta yango moto ozalaki na ye soki koswana moto obandaki kodiskite na ye oyo ozalaki na souci avant aya poto ifale ayebisa yo asi akoti mabele akufi na ye oyo akufi wana eza mwana ya makambo makambo na yo boza papa moko mama moko ozwi na ebembe okangisi ebembe nemi banda tolala na matanga tokende une semaine yango oyo papa elongi na yo etikala komonana na matanga te omoni biloko mosusu okozala no ndoki te mais baacte pose na yo bakangi yo ndoki dacosta aza makila na yo elie makambo elie yo quelque soit problème singa famille ebendanaka mikatanaka te wana mwana ndeko tala oyebi natali tamosi na ngai ndenge olela dacosta oki mawa lisu na ye mwana biso nyonso yo oboti biso mibale basi basi tata mwasi aboti dacosta mobali aya kopesa valeur na famille apesa poa lelo so likambo eza aotelema oloba nabengi meme bato bana bapoto baondima te dacosta koli akufi nabengi meme olga mokonzi ya kabelo na aondima ta bimimi dacosta meme pas un mois na kinshasa eza biloko ne ekwei eza boye ezongisi boye papa kende kolelisa ndeko na oyo okoka omona ata mwasi te ndenge olela dacosta na pasi 9 mois oh, malembe ah. réunion bokendaka kosala yango te bango kutu botanga ata kombono te me nga moko atanke mwana yo eh, namiyoki culpabilise nde nasoli na yo omoni yo oza lisu ya makambo boza awa na kinshasa boa mibale te boa misato te boaka yo na ndeko na yo sikoyo ntango baomona yo te na matanga baokanisa nini ke eza jalousie malembe ah, papa nayoki yo te nga naobala te nalingi napesa yo lisese lelo ekoma ebembe ekufi lukie na morgue sikoyo nakokende nalalaka kaka libanda na nzoto oyo esi ekoli ngai malili ekangakanga kaka kolala libanda te okata na kati ya ndako malembe na kati ya ndako papa eza baraison valable te oyo opesa yokanga ah, papa soki pene eza koluba yukaka franchement c'est bizarre hein? e nanu ye tata na bango na ngai esimbaka te yo okende papa bongo ebongo yo oza koloba nakota na ndako soki nayoki malili nakoti na ndako akolinga nakota na ndako papa c'est quoi avec toi? Otiki makambo na pasi akufeli mwana ya liboso ya Nakozela mobali. mokolo ekobima bake bakundi tolobi kinzonzi nasimbi nzela nazongila ndako na ngai. Eloko oyo okendele kaka okoloba kinzonzi. Ebongo nasala boye. Eloko mosusu yo okende. Ebongo moto akei basala. Papa eza mpe ka lelo nga mpe nakokufa eloko oyo osali makambo makambo mpo ozongiselo eloko yango mote ya pasi te. Nga ke olanda nga biloko oyo nasi nalambeli na tie komisa nga nake nanga po makambo nyonso ya bauniforme makambo nyonso eza na motu na nga yango nga nakei soki aleta sisi alandi nga eza pasi eza pasi pasi mpenza eza bien te papa baoloba na bango. Ok, ma présence ici à Kinshasa, c'était pour un objectif. Et vous l'avez, je vous ai, je, je l'ai si bien expliqué. C'est clair. L'état où je vois ma femme, moi personnellement, ça me perturbe. J'ai tout compris, tout ce qui se passe dans cette famille. Donc maman, toi, tu as des problèmes spirituels. Donc, on dit qu'on a baladé, pourquoi? Pourquoi on dit qu'on a baladé? Pourquoi? Parce que depuis lors, donc, c'est toujours le problème à ma facture, ma famille va l'éviter. Oh, la base, c'est toi, c'est toi, maman. Et ça, c'est clair. Moi, je suis clair dans ma vie. Je suis clair et je resterai clair dans ma décision. Je te laisse ta fille. Parce que tu ne veux pas que ta fille émerge. Tu ne veux pas que ta fille te marie, se marie. Donc, il a tous ces documents. Vous avez tous ces documents ici. Je la laisse. Comme ça, prenez soin d'elle. Et comme ça, moi, moi. Na teta oyo, koko ba makambo. Vous me parlez de quel état? De quel état? Mais vous êtes la base de tout ça. Ngai. Oh, tu es la base. Vous êtes tu es vraiment la base de tout ça, maman. Et maman, maman Dali va tout expliquer, hein. Je te comprends bien, maman. Tu as besoin de sacrifier cette fille. Comme c'est ta fille, je la laisse. Comme ça, tu vas bien la sacrifier. Sorcière. C'est comme ça avec des familles africaines. Reviens, reviens s'il te plaît. Maman. Nayebi likambo na nzoto na te. Naka na mwana moko, moko, moko. Nazwa chance obota bana mibale te kaka moko. Ngai oyo bakanga ndoki. Eh, kolo. Omoni nayebi likambo te. Nasimba yele. Namoni eloko nini nakoloba te. Nga na ndoki. Mpona nini? Ah, te. Nakosala likambo oyo. Darling aloba nga ndoki. Ah, ah. Yango nazoloba mama. Ye, mwana basalaki autopsie. Oh, eza makambo ya famille ya bato te. Mama bongo ngai nazali na famille te. Mama basali Dacosta autopsie. Oh, Seigneur. Ah, Seigneur. Et c'est par là que j'ai compris que Dacosta avait tant de combats. Vous imaginez que docteur résultat au Yapesi, Dacosta a koufi na poison. Hey! Il a été empoisonné. Docteur, docteur. Mais autopsie et bimisi résultat nango Dacosta qui empoisonné. Mamisa, nasali nini? Nasali nini na bobeli nga mwana mama nasali nini? Po tikela kaka na biloko na ye. Milade. Ah, mama. Milade. Mama. Ukamate mwana oteki poison. Yo milade yo. Obomeli nga mwana. Yo milade yo. Mboyo tikala na ndako na yo ya sombi awa. Bandako na mama ya yo. Osali nga bongo mpona ni mwasi oyo. Mwasi mobala na poto mobala bala ya wa te. Ayebaki te koza assassin. Ah, mwana na nga mamisa kofutelaka mwana. Okofutelaka mwana bokobima wa te na mama na yo. Bokobima wa te. Milade. Bokobima wa te. Bokobima wa te. Luba na police congolaise. Aya kotelema wa oyo milade. L'homme selon mon cœur, l'amour de ma vie. Je visualise de plus en plus beaucoup de choses qui vont se réaliser. Na bolingo na biso. Zeno chéri, o continue. Ntango oloba boye omema nga mpo etanga bachar de poule boye tobima lokola bapaya. Volontiers. Oh. Tu, tu, Mama ye mobali na nga zombe. tu mérites tout ça. Okaniki te. Naza sensible. Ah, ça. oyo nini naomona gesho Reste là, qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a Euh, champagne te kobanga no te soki olingaki kobanga olinga osala yango te Maman, nalingaki. mais lokola ososali yango soki kobanga ye te Voilà. Et c'est juste une information pour vous. Ah. Parce que nazo finaliser makambo na Chantal. Oyo yo sali na mwana na yo, moi je ne veux plus de ça. Parce que j'ai tout compris, j'ai tout compris. Euh, selon votre spiritualité, makambo tout yabaki donc comme je comprends. Euh, en tout cas, moi j'ai pris la décision, je finis nazo sisa makambo avec euh, champagne et puis euh, tout, tout clôturer nyonso tout. Donc, donc, et puis la famille déjà bon, Ye moko ngai. Reste, laisse-moi parler. Reste calme. Reste calme. Je pense que maman va comprendre. Et puis je ne veux plus de ces de, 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 de princesses parce que là, euh, j'en ai marre parce que je suis venu Nayaki awa pour makambo susu et puis Naoufi makambo susu. Donc, euh, et j'ai vite compris que la femme de ma vie, c'est champagne. Ah bon Oui. C'est juste une information pour vous. Eh, ngando C'est- Ce truc-là de. No moko bondimi mpenza te mosi ya moto toyebi te basi bazala mitema mabe na ya kisasa na ya mpoto kasi aboma mobali na ye ezalaka mpona babiye na ye na lopanga mama bokanisi likambo wana solo bobangi yango L'État kokanga milade à la condamnation perpétue abi attitude pour la tuerie d'une poison naturelle oyo ye asali milade milade osuki sikoyo osuki je suis fini tata na ngai mama makambo Je suis fini, moi. na ye mpo omoni bato mosusu na mpoto bayaka lelo alivese sanzeli ezalingaka kolia na bato mosusu tobe na ngai mama ezali ngai na kolia na yo na kotambola na yo mpo likambo mais pourquoi abomi mwana toyebana pourquoi ye milade abomi mwana na ndako ya nani otambolaki milade abomi mwana koliaka biloko silane Eh, yo kosambwa na leta yo kosambwa suka mama oyo okufi te mpo na nini yo okufi te mpo na nini mwana ye nakokufaatielaki na ngambo na tata pardon yango poison yango ezalaka te ete poison balobi te aliaki na biloko amelaki na masaki balobaka te ezalaki poison moko boye ezalaki poison retardé te ezalaki bapoison oyo ebomaka vraiment sur place donc amelaki yango na donc, na mai je pense Quelle surprise! Moi, je croyais que otaka sous makolo avec. Oyo olukani. To po oluka nani? oganye hein? Na bitumba moto nyonso alukaka aganye ti. Échec eyaka na ka na nga te. nga ni échec Bokilo, en tout cas, excusez mpona makambo ezoleka. eh. On peut parler à l'intérieur. Non, ça ne dérange pas. Sentez-vous à l'aise. Ma fille. Moi, je me sens déjà à l'aise. Sans charger na mobali na yo. Quand je sors avec champagne, je me sens très à l'aise. Je crois que ozo comprendre déjà qu'est-ce qui se passe ici. Naza Mobali ya fille ya aveugle te. mwana na nga, c'est monsieur Gesho. Et Namoni. moi je te connais pas. Madame, soki oza na lokoso ya kolia mosu ya soso. Et il faut zela, ozala patiente. Et ozela parce que euh, bientôt là, tozo organiser libala ya bana biso. Et non plus invitation. Nga naza égoïste te. Et je pense que naza motema likundu te oluka olia mbongo ya libala nga moko. Je pense que nakokabola ngo kaka na yo. Ok? Ok. Victoire eza toujours na kananga. Merci beaucoup, yo omoni oganye. Et tu me feras rien ebakata. Nani eloko osala te parce que yo obi na ando. Nayebisi yo. Sikoyo lokola na ando. Kindoki no eyebana Nakozala na partout. ba capacité tout. Je m'en fous. Gesho. etika oderange mwana nga baosavoure bolingo na bango. Oyaki mpo na princesse. Oh là là. Je suis désolé. Qui est princesse? Je suis désolé. Qui est princesse? Makambo na bino ya ba Une fille malade. mwana mwasi oyo yo moko oboti mwana olingi olia ye lisusu. Ah mais oui Ebakata, tu n'as pas honte toi. Eh, tu peux prendre la porte hein, s'il te plaît. N'importe quoi. Ma fille. Yeah! Papa, bokilo. Maman. Bolimbisi papa, nasengi bolimbisi mpona makambo mwa mwasi alingi asala awa yaya. Non, moi ça ne m'intéresse pas là. Ok, d'accord. Je suis déjà emporté par cette. Ah, merci Okilo, merci. Moi, non, je crois qu'il a boxe déjà ta. Ok. Toza bato motema na yo sika nayebi te naboti yo mona na ngai ndenge naboti bango nyonso awa kasi motema na yo nayebi te to mpe ndenge bino bokoma soki okei mpoto lokani ebongwani ojui toli ya mabe oboyi koyoka mateya ya mama cornel ya tobongisa meya olandi nzela mosusu oluki oboma mobali mona na ngai ndenge biso tokendaki awa likambo poison na nzoto ya dakosa poison wana balobi ameli yango na to mpe mai to mpe nini kasi eza ya komela eza poison retardé te eza poison moko kas kas lelo kas okei kau pau pau esili mpona o sika batali ye alobi te ngai naliaka na mobali na ngai nsani moko elei ye elei ngai totambolaka na bandaka ya bato te soko tokendaki obe epai ya bamama ya mfumu roi salomo sita luviluka toliaki obe kuna kasi biso mibale sani moko soki poison na ngai nde moto nakoki kokufa sauf masanga mpo ya amelaka masanga te mobali na ye dakosa amelaka masanga sika eloko nini yango ya amelaki mpo mona mobali ya bato akende mpo tosi wana ebimi te poison mama yo oyebisa ngai nanu likambo mosusu eza na nsima wana mama yo oyebisa ngai nanu likambo mosusu eza na nsima wana naza mama na yo na baleki na yo pardon soki likambo moko ezala te omonaki mpasi moko asalaki yo na mpoto mpo olobi tosala evanze na yo awa na kisasa yo oloba na ngai pardon po nakoki te. Mama, mama, kandi nauti mosika na mobali na nga. Oh, na traverse bibale ba océan. Tokomi nde na mboka oyo mpo tobongisa avenir alobi ya bana na biso. Na ye susu kodétruire so vie na nga mpo nakoma femme veuve. Mobali na nga aza camarade na nga, mobali na nga akoma parent na nga mosika mpo bino boya mosika. Mobali na nga aza nyonso na nga. Dako na nga asupporta nga na ba moment nyonso, na ba faiblesse na nga, alinga nga bongo. Totambolaka na Belgique wana, eza so bamoni Dako babengaki Mamisa. So bamoni Mamisa babengaka nga koma mobali na nga. Ba couple boni bazwa exemple ya couple na biso. Sandrine Matenda ye wana avanda na libala mpo nga napesa ye elengi ya libala. Lelo nga na ndima na vivre vie ya nga moko. Mama, idée wana euti na wapi oloba bongo mama? Bato mosusu batraite nga mabe na yo ma mère. Famille na nga toseki botongaki ngai. Botongaki ngai na boye mobali na nga mpo natikala veve. Epai na tata wana ibutu na mama makambo likambo nayebisa yo. Sika ntango natai ngai nalobi ah mwana na ngai bayabenganaka lipaste mpe likambo oyo ewuti bango bati ye mozali kasi na miso na bango moye naloba ezali te. Mais depuis quand hein? Lalo monde eza wana ngai nakanisi ya bamakambo ya mouvement du corps. Akende na hôpital, bamédecin batali babi ke oui, Ye na mobali ne mobali atusaki ye mwa makasi. Tozwi bakisi wana baantibiotike esi bebe. Baantibiotike wana bapesi biso tomeli changement eza te nazonga na mwana hôpital bo nalo otala nyonso te so nalakisi yo kokoka te nazoyeba te nayoba te forme eza recherche ya mwana na nga mais normalement héritage ya mwana na nga kote mosusu te kaka wana maladi yango ya ndenge nini ebandaki mpe na mikusa te alobi ka ntango ake kose soulage amoni asali neti masuba makila deuxième jour amoni mpe bongo nga ah, oyebisa ye nga le même jour te ndenge nini bamakila na ndenge namemie na hôpital nazolala te ngai ya na yo eh, mokili ekolobala nga nini bandeko ya papa nde bakolobala nga nini mwana ye awa ye mpo na libala na ye aye mpo abala balaka juste na un ah. mois nayebisa yo nde nazoyeba te ya nicole s'il vous plaît makambo oyo ndenge oexplike nga ekomi okoma somo mais nga na osepela lokola na kibo mundele bakisa mundele esimbi te tomema ye no na bokoko parce que toko néglige coutume te biso oza babantu ya nicole toza na baexpérience wana ya baproduit na biso ya bokoko ah. tokee na ye nga nayebi tata moko aka na nani na makala akalikwa makala kuna hmm. asalisaka bato bien na nkisa bokoko babengaka ye tama ndombe donc tama ndombe wana nga na na expérience na nga parce nga camarade na nga jivesh ntoya periode moko mpe mama na bango babwakelaka ye malade ya mpese tata wana moto asalisaka ye donc ngai nayebi place wana bien ya nicole ya makambo olelisa te epuis ngai princesse wana niese na nga ewana eloko moko te ekomela yo omoi nde kaka ebandaki na ndenge esila epuis obala obala biso na famille na biso ya nicole makambo ezalaka te epuis ngai naokonte nalata veste le jour wana chaussure awaya lobake biso to bakongo te ya nicole ya makambo ya kolekisa rt tokee na ye kota bongisa ye tokee na ye naolataka liputa mwa atambola eza te wana ekomi kaka so mwa eza tata ngo aya awa wana seke ngai nawelisa nazwa tata ngo nayanika awa likambo yango princesse bato aza innocente o voyage nini oyo o voyage ya makambo oyo bino bosali eh. eza voyage oyo ezalaki ke ezalaki voyage ya libala esengo ya sengo ekomi voyage ya makambo voyage ya makambo hmm. ekowutela wana nga natelemi nga naza noko ya nicole nga nakei nga nakei nazwa tata wana nazoya boye non ekolekela biso boye te jamais eh. yango wana nalobi te nasala nini mama abengaka mwana na ye te obengi mwana na yo na nkuku osoli na ye yango wana ngai nalobi na yo te ngai natonga yo na nani na balaki na yo nde ngai natonga yo eza obe motuna mpo nayebi ndenge sango ejo oyaka awa te likambo oyo bojo osaka na mpoto eleki kuna basa mabala bazali kasi oyo bato obebisaka makambo ya mibali baza buke ngai na yo moko ngai nalali najolalaka mpongeomoni mama tuni na sense ya mosusu okokoyeba likambo yo wana eseki mama jamais okokosa ya acte wana eza ka liwa eye eye donc mpasi na motema me Barça oyebi nalinga mobali na nga Barça ah. oyebi mutu mahali te ebongi te oyoka ata mahali na bato otunaka bafifi boyili bato otuna kuna mama ezane bokilo na yo koswana na telefone mama maître blaise moto ya bato baby Maître Blaise Bekwa, coach olympique, Maître Blaise Bekwa, coach olympique, abenga. Oh, mamie, ça comment se fait-il Atiela Dakosa poisson. Mais c'est Maître Blaise Bekwa. Ah! Est-ce que makambo booloba boyeba sango akela bete bazalaka na eloko te atielaka ete lelo nde bapamboli bango atiele poison naseke makasi sika ngai namoni mpasi nini lopango ekwei obe boye kawa nye na masuwa kuna bacontener bakati obe ngambo na bino bavatire na babisi nyonso ponze oyo boyaki na yango te bosala awa ekei nyonso na mai ezala lokola likambo moko ezalaki kolandaka dakosa biloko ekei mpe ye mokonamona na ngai sango na ye jobeba mabe nzambe oyo akata likambo oyo nzambe oyo ngai nalamukaka 5h30 kota likambo amona na ngai nzambe nayebi likambo te ngai moko nasimakisi motema mabe ya mona mpe eutaka na mama ngai nayebi likambo te. Soko bandi oloba na yo ebongi te mokili bakanisa yo mabe kasi bakuta yo na mabe te mona na ngai soko oza maboko mpembe lelo te obi te na ndele tabakosala tabakosala tabakoloba nasambelaka mpo na bana na ngai na oyo asalaka ndumba na oyo bakendaka kosalaka ekobo ntango eh, nyonso nzambe abatela bango na kindumba na bango na makambo mabe na moyibi koyibaka mibali bango na kosi ntango ngai azoloba noko bili ndoki yo ozolinga yo na moto ya bato yo moto aza na nkanda moto ya bato noko bili ndoki yo miso oyemta bomi yo mpe ndoki yo okotela no bili bato baza na mpasa mpe oteka miso wana lokola moto alali na mbeto miso lokola moto alali na mbeto noko bilongo aza likangu no baloba ndete pwani ye wana ajangi bokosepela te bototeka kabelo wana mpo na ye te awa mobali na ye akufi bototeka Nalei kasa kolia oyo na bango oyo na ngai bakokoka te ngai oyo na ngai ngai naza mongo mona na ngai naboti bino tata moluba tata na bino aza moluba aza motetela mama te tono mbongo nasomba bani genique obele yango obelengetana lokola azala na mbele nzambe obelengetana na mpasi mamisa azala na ngo ngai nazala na oyo akotanga mate obelengetana na bili ndoki ngai mokolo nakutana na bili na balabala en tout cas bakangaka moto na yango kamwa ndoki bakangisa moto na yango yo oyoka te yo mona wa brazzaville esika basambaka na ndoki mamisa ndenge abomeli nga mwana Mamisa bosana te ke nga moto nabota mwana wana. Ye aweli biloko ya mokili. Abomela nga mwana. Mama. Nini? Jean natuna no. Siko nde babaki ke ye dako akufi na akufi na poison. Bati mamisa atilaki nga mwana poison. Poison eza ndeni. Bon poison ezalaka ba sorte ebele eh, mwana ngai. Mm. Eh, mosusu nayokaka batiaka ya mai bamosusu na porte ya mituka meme porte na bandako meme na babiro batiaka ba poison ba spécialiste nango bayebi ba poison basala yango ndenge nini nga mama no nayebi te mamisa bomeli kaka mwana bo mama eh, mamisa motema mabe ah, ese wana ezali poison to ezali poison te mama eh, ese poison mpe eza so otyeli yango motu moto abandi olingo mingi te akokufa mbala moko olingo ndenge nini mami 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 mais sikoyo nazomona yango un peu compliqué po eh, ye sikoyo yanga natiaki alingaki ngai toyokani mpe toyokani mpe sikoyo mbamo nayoka kaka o oh, ye akufaki wana eza makambo ya famille tosongo nazo comprendre yango te noko mm. no bilal mm. amezo le bokangisa ye nemi bino nyonso famille mobimba mm. nde siko nakenda ye pa noko nake siko pa noko aya obondela a bozongisanga na motema bolinga ngai nde noko Noko sikoyo aye opesa ngai eloko moko boye apesi ngai eloko moko boye ationgo na papier moko ya pembe alobi na ngai nake epai ya dako so natieli ye kaka na biloko to na mai to na masanga so amela bando olingaka mingi nde ngai mpe nakendaki natie na masanga na ye ya dako eh, ameli eh! eh, ameli to bandi osolola asepeli alobi alimbisi ngai nde nakei na nayoka kaka mpe ombamo oh, kaka le jour wana kaka mokolo wana kaka ya mokolo yango mpe kaka yo oye bilale ya bominga bilale ya bominga bilale ya bominga nazoluka ndoki mamisa nayebi ka mamisa moto azo ndoki nzoka bilale apesa yo poison bilale apesaki yo poison mwana ngai eza poison te so na ti ya olinganga nga mo sikoyo makanisi ezongi yango sikoyo nazo raisonne bilali ebomi nga bilali ebomisi mwana nga bilali ebomi mwana ngai bilali ye mama nzambe nzambe mama fanda kimia makasi nakoma pa bilali mindeko na ngai nzambe nzambe eh, nzambe mama fanda nzambe mama fanda nzambe nakosepela nango te yaiba naza leki na bino moko ya mobali mais comportement oyo bino baza koaffiche na famille oyo naosepela nango te koma bokosala likambo ya somo boye yayeba princesse a maladi boyebi ka oyo aza nango epuis makambo oyo baute bayaki mpo basala awa mais bose permet ya kosolola na ndeko no darling bozwa mobali ya princesse tonton gesho bopesa ye champagne bobalana na ye est ce que eza na sens vraiment ya nicole hein? Quel potopoto bozosala na famille? Bozoluka boseme nini na mitu ya bana entre princesse na, na champagne? Eza na sens te, Nicole. Lalo. Ah non. Nalingi okitisa na mongongo na yo lokola azwi ata mwa pongi lelo. Nalingi okitisa mongongo na yo. Omoni makambo oyo yo omoni oyo darling ayebisi yo ke nga nalobaki lokola princesse azobela bazwa champagne mpo babalana na gesho eza lokuta. Ah bon? Parce que nga nakosala eloko ya bongo te, parce que nano na pasi ya mwana wa nga. Ye ndenge ayebisi yo, ndenge ayebisi mpe Refe Kaninda ingénieur ke ndenge eza wana mwana na ye, ye moko aloki mwana echecheri echechera. Darling, nasali ye nini? Eh, mama na Nzambe, nasali darling nini ya darling aza nango? Seka akosi nga. Akosi yo parce que nga nakenda namona bango, nayaki kaka natala darling ke aza mwana mama na nga. Princesse azobela, soki nayebisaki ye tamaka ndenge nini yo bombeli biso ke mwana azobela, nde kokenga nakendeki nayaki meme na intention te. Namoni champagne na beso anamole, natuni darling oganya biya ganya kaka nasila ye maloba. Namonaki eloko nini nga nakoki koloba te. Lalo nazangaki gesha parfeni koloba na ngaki mwasi oyo avi na ye ezali champagne. Namona eloko nini oyo batema kolobuka na ye. Nga nazongaki ndako, natali princesse aza kolala. Naza mama oyo nakobomisa mwana nga te, na garde secret yango kaka nde yo oyebi, nga nayebi, princesse ayeba te, parce que état princesse eza mabe. Bilali, Bilali, eh! Bilali bima, ndoki ya mpelo bima. Bilali abomeli nga mwana. Bilali asilisi nga bale. Nga moto nabimaki mama moto ya poto, nabimaki mama moto mayele, nabimaki moto ya moto mayele. Bilali likundu, motema mabe lokola bana na baza bandumba, basalaka eloko te. Mwana kauti poto. Motema na likunda eyebana ntina mboka. Oza ndoki ya mabe. Yo okobongelaka mwana asali yo nini? Mwana asali yo nini? Naza koseka yo. Mwana asali yo nini? Bila donc lokola tokotanga biso mibale, nga moto na bumi mwana, yo moto abomi ye moto. Yango wana oyeli nga na lingwana yaka na lingwana po oyeba kote na bimisila mwana oyo, kote na bimisila mwana ndoki. Mwana na ngai, tika ndeko nalobe oyo okota te mama, nakobongisa bilamba te mama, tikaka nazala. Noko, noko, noko apesa ngai, noko apesa ngai biloko baza na papier. Alobi na ngai ala kotia yango ya dako na biloko otola masanga te na mai ya mela. Ya dako alia oyo, ya dako alinga ngai nini? Ngai ene atika ya dako melojo, ya dako akufi na si. Mwasi, si je comprends bien, yo papa moto apesaki yo poussière moko, alobi ete otyela Dacosta po alinga yo. Makambo buibui alobi eza ya solo to komo? Kabongo. Papa. Ngai napesaki yake na kokumba yaya na ye te. Ye ayebisi ngai, alobi ke ngai na yaya relation ekufi pamba te, yoka ngai, pamba te olakisa ngai ya Nzambe, Nzambe, Bilala kobomanga, Bilala kobomanga, Bilala kobomanga, Bilala kobomanga. Ngai nasalaki yango mpo bazongana na bolingo. Nalobi ngai napesaki ye, ngai nalobi oyo soko tili ye bokozonga na bolingo. Bazongani te après kotia yango Dacosta kufi. Meloba ye moko ake kobakisa biloko na ntina. Okutana eloko ya bongo, yeba okobenga nga leki na yo te, oyebisa nga ngo ozela nga nakutana nango boso. Soki oyoki nasala ye motu mabe kuna, eyeba mpo ni darling nabenga ata darling akozala motema mabe boye mpo nini? Mama boti biso, alakisa biso bolingo mpo na nini? Ye nde akotisa mabe. Nga nayeba eloko nini oyo darling alukanga te. Banda bomwana ngai na darling tokola. Yango naye kocomprendre moto mosusu avandaki eleki na ngai nalingaka nga te, ya na ngai nalingaka te banda bomwana. Nzoka nde jalousie ebandaka banda bwana na ba 5 ans ti bokoma ba 10 ans. Likambo oyo, likambo oyo mama kulutu Viviane na Suisse ayebisaki mama na biso, pauvre mama, alobi bano bazoyokana te, boya leki alingi amataka likolo ya yaya, yaya mpe alingi leki azalaka na sene mpo aza leki. Ayebisi mama, mama bongo, me mama anayoka ntango te, baza bana mike, baza bana mike. Ee, lelo nzoka esekoli nango. Daring abenganga kaka ndoki ntango akweyaka na terase, ngamu nakweyisaka ye, nga nakweyisaka ye, si nga na nga nakufa na nsima na ye, nalanda nasauve leki na nga, nga nakweyi ye, babikisi ye, me nga baye kobimisa nga après combien de temps? Nakende kolamuka na hôpital, nameli bamai nyonso ya terase. Eloko Darling alukaka epa na nga, azwa yango te. Sikoyo yeba biloko nyonso bolingaka kokotisa bino mbai na Darling, bozokotisa siko nga leki na bino mpo botianga wapi? Parce bino bayaya boyokana te. Sikoyo senga nazwa place bino bayaya, senga nazwa place bino. Na bino. Bovandaka bino mibale, boyebi eloko nini bobongisaka, boyebi eloko nini bino bosalaka bino na nga na Darling. baye donc omona kanga biloko na nga, nayo ofanda pano a po kuna sina baye na bacomportement ya mabe boye. Papa, balopesaka ngai kasi nake kopesa Dakosta nayebiseke mela yango mpo bozonga. Nga napesaki ye mpo ye nde moto ayaki. Tekeleke la polisi lokola ndimi opesaki ye, la polisi lokokata likambo. Falolakisa mama. Akata likambo. Mama, mwana ngai Bilali, mwana ngai soki aza na poto, malere na yo te. Mwana ngai asala nini? Bilali, mwana ngai asali nini? Mwana tina. Ifalobwaka ngo na nzela oyo leta soki basali autopsie, papa, carrément ça c'est La police aza Bilali bongo mana boss. Papa, mwana ndeko na yo, quel que soit problème, quel que soit soki nini, papa, mais pas jusqu'à ce niveau. Ayebiki buibu aza kizengi. Bongo nga napesaki yo, okende koboma ye. Bilali, la polisi aza kozwa yo. Mama, lokola ndimi nasi na registre, naza na telefone nyonso eza na kati ya telefone. Papa, tu peux faire tout sauf ça, papa. Ozala nyonso sauf kobiboma mutu. Papa, takosaka mwana ndeko no, ata asalisaka yo te, ata ndenge nini, papa. Nga nayebi banganga. Bongo nga napesaki yango pabo. Papa, c'est clair. Nga napesaki. Papa, explication buibui marke kizengi eza clair, papa. Yo nde opesi eloko. Eloko oyo opesi ye buibui, papa, papa, papa. Papa, fo. Loba ye moko ake kobakisa Non, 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 yango, abakisi biloko mosusu. Papa, buibui akizengi aoyeba eloko te. Ye asalika oyo otindi asala yango, oyo asali. Papa, papa, fo boma ata ngai ti, fo boma ata Arlette. Obomi Dakosa, asali yoni, papa. Ata na leta buibui ata explike, papa, to ime obomi, obomi, papa. Osali boye mpo ya nini, papa? Okozala motema bondoki ntina nivo mpo ya nini, papa? Makila na yo moko osali bongo ko, papa. Papa, nde obomi Dakosa, okoboma mpe ngai, okoboma ngai, papa. Papa, si je comprends bien, yo jalousie nyonso ozala nango na Dacosta, ti olalisi Dacosta, okiti motu na ye na se, osepeli. Papa, navanda lo nayebi te kokoma ndoki. Papa, navanda lo nayebi te kokoma ngango. Papa, fo opesanga ata bolingo wana, nga mpe nakotiela mobali na nga, ata nakoka mobali na nga mpe alinga nga mingi ti. Papa, tovandela oyo esalako ata susi moko te, osanta yango à l'aise. Papa, oyo bafrançais baloba, moi mimi je te hais na vie na nga mobimba. Papa, na otikala osepela ano lisusu te. Ye makambo ezali, oyebike moto abomaki bof na biso oyo nayebisaki yo wana. O oncle na ye ti noko na ye soki Bilali na ye biso awa tozokamwa biso nyonso ozona de la course réelle. Nayebi te, après réunion oyo naoningisa Zaire na internet, naofinga bafamille nyonso ya kindoki. Nalobaki yango, nalobaki yango. Ok, zona de la crise réelle nasisa no azozwa compromis. Yebisa Patricia réel na orapele bino. Bebe atolobaka mama noko Bili ndoki. Merci. Bamomoni ke bebe azali na ye na raison. Yo bande okotela Bili wana ti esimba te, mama. Tokende lia biso nyonso. Toke kuna akoli akobanda kolia yo aketi na nga asuki na bebi. Bekaji nde ezalaki kolobisaka ye. Bekaji nini? Bekaji mbelimo te baimu milimo. Omoni biso tozalaka na zebola, biso tozala na zebola, tozala na molimo. Okomona obe likambo esami molimo yo yo kwei na mebele pa ah bankoko mpe olini bolobaki na ngai likambo oyo te, bankoko botalisi ngai te. Obe na moto ya bebi lokola ye ntango azalaka mwana moke mpe azalaka kokweyaka, azalaka kokatwaka sika bikaji wana eyelaka ye lokola botombo. Ezalaki bekadi te, ezalaki bapriere. Nga aza kosambela nde mingi, yango aza kokwea bongo mpo na tina nde makambo ya kosambela eza makambo maladi ya ndeke te. Mama, soki Dakosta yokaka nga nde nyonso eza te nde Dakosta nanga nakosa kozanga koyoka. Nayebisa etika otyela noko no monoko noko wana ye na ndako abina kolala bebi témoin obeba nde koloba na ntina barsa. Ozala te mama, ozala te, ozala te. Bebe abiya mamisa kokota mambo ya famille ya bato te. Ndoko wana ye na likasu napesa ngombe na loso aboyi abina kolia likasu nga na kolala awa akende na douche na biso soki atosokola. Bino bomona makambo wana te fara fara. Naoki maleli na nzoto. Oyo tomonaka obe na televizio, kasi omoni yango mbunju na mbunju. Mama, na ndako mpe ko appui fo ezalaka. Ngai naka faible na prière, mais bebe ifaa kozala très forte na baprière. Ngai yaka nano na mpe mbeyambeya, ifaa kozala strict na Nzambe mpo oprotegeaka ngai. Appui na ngai fo ezala epo baleki na ngai. Nasambela mpo na bino nyonso. Soki na banda osambela te nde bamakambo. Kato mpofelinga banda obimisela ngai, banda oselanga badémarche ya poto bakododela ngai ye koko bilaya koyeba nga akododa mpe na nga kuna obima naye na cité pouvoir nabende ya zela. Omoni lokwa bale oyo na bango nsuko mondelo obe wana. Ngai nayebi ndoki te, tata na yo mpe pauvre ayeba ndoki te. Koyeba okola banatasa ntingi na baidekiambi baesperance babo bango nyonso bayeme etindela, kasi eloko moko eza te. Omoni yo okojonga mpoto okojonga na okei na baleki na yo te, kasi yo kokende mpe baleki na yo nyonso bakolanda yo na mpoto mpe libota na mobimba ekosala. Bilali mpe bilali wana ya kokufa. Ye bilali mama, nga na ozonga poto. Nzambe. Suite nango naokotele Londres. Pablo Mayenza kuna aomema nga. Omoni bilali kana tie moto mobali na nga na satiki nga na change ya banyongo nyongo wana. Tokabola na retard. Yaya, ozoloba okende Londres, ngingiri eza kaka na tokenga monike otiko na ngingiri. Ozoloba okende Londres, okosisa biye oke na ngingi nzela ngingi yango nga monoke kotiko inde inde tina ngingi. Olingi bakanga nga lisusu, olingi bakangisa nga. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner okangama. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh, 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 oh. Information assurée eza nde awa ye. Mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien.